Oui, Bandeko, Bokoto, Bokoto. Bokoto, to solo MP, Makamamboka. Peut-être on a matanga, mais Makamamboka, c'est un tolo belango. Parce que c'est très important. Nazako, continue toujours à copier ça message pour na dey autres anango na katia famille. Donc, ma famille Kanga. Donc, belle sœur Nabiso Yangaï, donc Minel Kanga Ote Kotiga Biso, au Kundaye le 8 à Paris. Donc, Mande Kotunyo Sobaibi famille Kanga, Mingi, na référence Mingi Zaga qui est Hôtel L'Avenir et à Lemba. Donc, Auto Bungi sa, moi na, na Bango ya Mwasi, Oyaza, belle sœur Nangaï, Auto Bungi sae. Donc, akukundama le 8 juillet. Donc, semaine prochaine, ba oyo ba yebi famille Kanga. Donc, na ba moyen mosusu ya ba communication, soko eza na téléphone, numéro de téléphone, soko yebi famille Kanga. Donc, ba oto bungisa Minel Kanga. Donc, na Paris. Donc, ba oyo ba koyeba famille wana. Okokota na contact na communication par téléphone ou quoi pour ma précision, il y a enterrement au Isa le 8. Merci mingi na bandeko tout au bakoti bandeko au bakoti beau partager en tout cas Louise Moka, merci mingi au koti bandeko soko moni peut-être combo na yo za besoin peut-être ma dédicace combo na yo tanga maté parfois tout monde a combo té parfois tout monde a combo té donc il faut que soko zo comment et qu'on circule tout le monde. Merci mingi na bandeko tout au nyonso bozolanda biso. Je pense que d'habitude dans la soukina zan quelque chose à koloba na yaka ou bien na liki na Bokoto TV ou bien na Starnet TV ou bien nga mo na liki pa na nga awa na site na nga komo na nga 13h03 donc awa isa pa la 13h03 donc awa pena to beta ka pena donc 13h03 to nyataka. Merci mingi bandeko. Avant la kota na message sou imponé ou isa important mboka bandeko oyo ya monike bomeka na ebite soki bakombo na komona donc na monda na kwa kombo moko ya Louise Moka tuka nde yango ezo apparaître awa. Merci mingi bandeko. Ah Esmeralda Miranda ozala kaka yo pedo da suka en tout cas nyota akotanga na kombo na o vraiment Esmeralda, Mirada, merci mingi. Au partager, en tout cas, au partager. Donc, attends, ce qui m'attend à Ezali, mais biso toza ba combattant, au affront, toza obligé toujours à koloba. Parce que ce qui est au Kangi Minoko, c'est comme ba Kangi Nation Mobimba, ils ont informé. À part ça, naza na information, monsieur, sur koloba, qui est bande ko tout, oyo. Jean-Marie Mumbulu, merci en tout cas, Jean-Marie Mumbulu, merci, dans les côtés. Mais bon, partager, n'est pas ça là bien. Beau partager. À part ça, tout ça, na information, moussous, en bandeko, oyo balingaka, sport, bandeko, balingaka, boxe, ndeko na biso, les champions du peuple, Yuri Kalenga, azo oyo bunda na Bruxelles, les 17, bandeko, tout ça, la ebele, tout motivé, tout lingaka, pe bandeko, la biso, bandeko, tout ça, aga, ke, bon, moni, chez boxeur, moko, soki, ya États-Unis, soki, anini, azo bunda, ah, le bino, ana, nyonso, bokwe, boyal, botonda, nyo, ana, bolati, ba t-shirt, na ye, bandeko, langaye. Tous à la ébélé bande de Wolanga, Yuri Kalenga, les champions du peuple. Donc, moutoise au salaire honneur et à combattant. Bon, une minute, bande de répondre. Bon, tous à la amour, donc, les champions du peuple, Yuri Kalenga, Robunda, à Bruxelles, na stade Roi Baudouin, les 17. Bande kotoya ebele ba oyo tolinga box ba oyo tolinga kape honneur ya mboka na biso boye bikende kona biso wana azaka toujours pour défendre nation a donc a chaka monoko na ema ite pona ko défendre ba peuple bazo kufa biso peto ya ko honorer na domaine na ye de ko langa isoki oyebike oza na Bruxelles oza na Paris oza na Allemagne benga ngai to pesa na ba coordonner de façon to peto ça bino Yuri Kalenga c'est vrai tout monde a kaika na ba media ndenga bunda ka mais a ko bunda c'est facile live a wana Bruxelles les champions du peuple to benga héros national parce que Moutou azo tcha vinaye pour na nation, pour na ko défendre nation, et pour na biso bata ba héros.
bazaba héropo imbebele bazaba péré bazaba ebele bazaba professionnel ou bien na kati ya musique ou bien na kati ya sport balingolo bela mboka te soki alingia lobela omona kati te engai ma talaka makambona mwa boulot na ngai mais okomona ke yurika lenga boyebi ke ba engagement za nango er moko pe akozanga ba manager parce que biloko ya za kaza nango na politique ba manager ebele ba kima kango omoni ke non non toko sanksa politique na sport mais omoni ke yurika lenga même na katango mataka omona ke attaché à drapeau biso to linga ngo temo comme yango nde eza nano ya officiel ya oya mboka na na bango kuna alata yango meto singe pa na bino bande ko na biso onyo se a Bruxelles ba yaya to a Bruxelles ba yanke to a Bruxelles ba jo to a Bruxelles ba ser to a Bruxelles yurika lenga ko bunda awa na Bruxelles na stade roi Baudouin et ozana 16h mais biso to ko ma dia ba 15h wana eza box ya eza marque ya biso ba congolete au balou bakate boxe ko bandana na 16h bino komo ya 18h beaucoup te silipo eza boxe na mindela ko bundana mundele kwa beta mundele penza yurika lenga silisa biso kanda penzo tozana ngwana ya ya bibembe betela biso mundela na makofi penza kwa bima penza kuna za deformé donc tozo ya na soutien total donc ya peuple mokonzi ya ma congolais tout au bazana Bruxelles Esmirada yo pe foza la kuna yaka kuno soutenir ndeko la bino congolais zairo pardon Yuri Kalenga muchafu donc makofi mando ba madi donc Yuri Kalenga obunda bande kona ye mingi po na tambo moni ka face ambo talaka emo to sana butu mais soki tozo occasion la mkabo ipoto ya kolobela mboka mais na ningina tuna nana bande mutu neza na ngoli ça c'était yo mo pe soko zuita ko tuna na ona ndenge ya esprit ya bien boli misangai te ma kamera ngo pe na simbi ona maboko oko tuna protocole ko tuna te protocole tuna pe to zo atama réponse bande ona biso bande ona biso ba taliban to tuna kaka soki mutu ne za mabe ba baraka yango o bare kaka ndé to mona gi ya chichi ya salaki na 1990 tango ba nomaki banomaki nani premier ministre amona imaka mosusu asepelaki nango ya baraki kaka yango ngana lingina tuna kaka soki boko répondre biso est-ce que boko tuna na biso salaire ya Félix tango azali na pota bandozo akombe yango pe abosani yango Félix soki akini ya Kongo abosani yango po eleki ebele mafia za na kati azoyi bate ya wapi nde salaire ya wapi nde mo mais bo tout nela ya biso parce que salaire ya mutu nyoso ya passé akoyeba neti ba salaire ya biso ya awa poto toyeba na biso toyeba na biso mais ba journaliste bo luke la biso na Félix bo biso soka yebi salaire ya sikoyo te mais est-ce que boko tout nela biso na poto bande ko toucher combien mutu neza na ngoli sa cité mais mutu na pe singa ka mo réponse nani réponse na ngo Botune la biso Félix na poto soki ya Congo azoye baté po azana fiche de paix té moya moneza té po kuna bazo gérer biloko to mais botune la biso ye siko yo président de la République Esmirada la botala commentaire là après amoni angolante botune na no président awa siko ya awa na poto na poto na Kinshasa oyebi salaire na yote mais la yebi sa biso ata ya nini ya poto ndenge nani papa Lutumba yemba Nzambe la kisa biso soki to yebi bisika to utaka te la kisa biso ata bisika to kendeki bade wala bwanya ya poete la biso Simaro Lutumba Masia ayetuna Nzambe pa, Nzambe soki to yebi bisika to utaka te la kisa ata bisika to kendeki bandeko botuna biso chilombo koma yebi salaire ya sikote po azana mburi ba konte za ibele zo kota ya mafia zo kota ya ba leto commission zo kota zo yebate salaire za wapi me botuna na biso ata salaire na ya kala awa na poto abande uzwa combien so ka bande ko sala ayebi biso ke na société bo na bande sala na bande uzwa komboye so ki abande ko abando lya CPS ayebi biso ata quand même salaire na ya sika ya kala bande ko koma mutu mobimba akokuko yeba salaire na ete siko tango sala ba dépense ya kokabela basi ozo kabela bambongo bimisango na na kesi nini po tango zo kabela mutu masi mbongo po akomi na basi ebele tango zo kabela basi bambongo abimisango na konti ni po tango na oyibike ozo ka example 1000 euros oyibike mwa mwa sio na opesi mwa 100 balles oyibike anatike na 900
bon comme il y a ça basi ebele on a repassé 50 oh mais si quoi yé tangwa kabaka bambongo au sombe la basi na bandako azwa kongo na mongo nini na salaire nini ko ya lo ya ibi salaire te comment yo ko ki ko sala dépense ibi salaire na te o yebi monto za na ngote tilo motika ko kosa batu baba na mitete na na repassé réponse na eloko oyo otu ko wangana bande ko le problème ya chilombo ezali le problème te ki a yebi salaire te. Ils ont des salaires réseaux sonnés, belés dans matoï parce que Chilombo soit disant Azali Gara ya ba institution, Gara ya constitution, ayebi ke le ancien président azwaka 30% ya salaire na ye. Parce que oko géré mboka te sa oyeba constitution. Oya bango ya occupation. Est-ce que Chilombo ayebi te ke loi na bango ya sika oya mboka wana ndenge za wana ke ancien président azwaka nini 30% salaire na ye. Et les 30% chez les Chilombo n'ont pas besoin de 680 000 $ par mois. Et ceux qui ont salé en gros fois 30%, ils ont salé nini, il faut que ça en gros fois 3. Donc, besoin mon acquis, ils ont salé 2 millions et quelques, donc 30% en gros. Donc, Chilombo a 2 070 000 $ par mois. Na 2 070 000 $ entre état fonctionnaire. Aza soki na ba $100 soki $120 ba musuba $70 avec des arriérés. Avec les arriérés. Chilombo aza ne na courage. Après ta mazolo ba ke ezana go exorbitante ezana go salaire moke. Eh Chilombo 2 070 000 $ omone ngo muke. Awa na poto ba dozo ambongwana. Chilombo awa na poto na periodo za ki na tango na CPC za ki na $880. Awa, pour Mikoloba Matisse. Chilombo. O benga se, eza exorbitante. 2 070 000 $ au monde, eza exorbitante. Mais oza malade. Oza malade. Bandeko. Ba taliban, ok, seko, siko, ok, ça va. Wana nano toyoki, salaire ya Chilombo. Siko na lingina tuna pe bino. Soki Chilombo a ibi salaire na ete. Bino quand même ba talimete. Ba taliban. Ba député ya debout ya parlement debout bino pe boye bisabiso ta ba salaire na bino quand même soki président ayebi ya yete ezana ngo mutuna kaka ezana ngo mutuna kaka nazo tuna nanga pe pa ya papi gen e pa ya Tatiana Osango bato balanda bazwa ba émission oyo na onyo swazwaka botune la biso sikoyo comme président ayebi te somme o ya zwaka salaire na ye. Mais quand même, toi, bata, bata, se. Ya lutumba loba. Zambe, comme toi, baka place, toi, takate. La kisa tabisika tokende. Comme toi, yebi salaire ya présidente. Mais ba yebi sabiso ta salaire quand même, ya ba, combata debout, ba, de parlementaire debout. Ba parlementaire debout, bino bozo a combien? Po président yebi ya yete. Mais bino quand même, il faut boyeba. Bande kolangai, botu ni angana no ba parlementaire de bou bazwa kombe par mois. Parce que détermination bazana ngo, énergie bazana ngo, il faut bazwa quelque chose. Comme président ayebi ayete, po mbongo zo kota par-ci par-là, zo kontrole mkongo mobimba, asangisi mbongo na ena ya l'état, ya FMI, asangisi ba mbongo tout. Mais quand même, ba parlementaire de bou, ba tu alimete, ba talimboa. Boye bisabiso million suko bozwa combien par mois? Parce que énergie o bozwa nango. Il faut iza énergie oyo ya mutu ya gain mutu azwa quelque chose. Po président na bino ayebite. Bino quand même il faut boye bisabiso. Ba bolole. Omoni président na bino nenga kimi. Moya tangela bino salaire ezate po eko panza bino matoi. Salaire ya Félix eko panza bino matoi. Yango akini salaire, akini kotange la bino salaire. Mais bino ti le lobo tele makalibanda. Bozo koufa penzo ou balobaka. Et pa na biso balobaka ke. Ozo koufe la poso angouba. Donc oye ba bazo beta yo. Ngouba e bungi bazo beta yo. Po bakuto tele mikaka place poso angouba ezali. Balobi yo motoli ngouba. Donc ozo koufa na ou pour rien. Pour nous pousser en gros, bah, kaka, motali, en gros, bah, moussous, yo, zote, maga, place, bah, pousser en gros, bah, ezali. Bino, bah, taliban. Boko, koufa, lokola, bah, nyama. Bozo, koufa, lokola, bah, nyama.
parce que bato bazoli anguba mususu Félix na mama na ye famille na ye bazoli a me bino bozo kufela pamba après boko kufa ebele après Félix boko kufa ebele bino bataliba. Comment ça se fait que président Mobimba aye bakama kamonyo sote makamba minembwe téléphone les autres signalent déjà na za rapide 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 makamba minembwe aye bakite makambo ya est ba élève aye bakite mais eloko nini Félix aye bandeko botune langa Félix nanu aza bana boni peut-être nombre a bana pe aye biangote botune langa Félix aza na bana boni na Denise aza bana boni. Pour wana pe photo ye bakape. Pour aya kotiki ya lobiso lokola muzete. Koma yebi salerte. Botune ya biso Félix ozana bana boni poto ye baka déjà. Ozana bana boni na Denise, ozana bana boni na nani nde kwa ya burompe la wana soki nani mpela. Ozana bana boni na mwana na tata mwasi nayo. Il faut yebi sa wana pe yebi angote Félix. Pour soko yebi salerte, je pense que na nombre ya bana okobosa. Yebi sa bisu suko mwana noya suka uti kubota ma Félix. Yepe o yebi yete. Po yonyo so yeba hati. Bande kongana solola na kuzini muka Félix. Jepa si suka yebi emisyo wa ulande emisyo wa kwa yemi yeba. A yebi sanga makambo yongana kaise pete na kosi. Je vous jure. Mzamba omo nangaye. A yebi sanga papa na so yebi so verite. Eza sekre meko. Bo bino bolo bakana bino me. Kwa yebi sa kezangaye. Nga mtu na yebi sote. Alobi boy. Félix a une maladie, moko a bossa la makambo. Nzambe azo monanga jijir. Ayebi singa, ezat biso goto yebi ke Félix a la maladie, moko a bossa la makambo. Likambo ko yebi se lelo, lobi akotuno yango. Place a zana pesi mbote. Na yebi ke, o yebi ga yo moko. Ngana kaisa ke zalo kuta. Ayebi singa, Félix ba yebi na fami ke azana maladie, moko a bossa la ka. Lelo Félix na Eliezer bobimi bandoki lokuta omoni lokuta lokuta za na voix moko te eza na misise ebele place moko de eko reverser kaka mais Félix ba député na ba chilula nini oyo Eliezer Eliezer yo lobike mituka na za credit. Mboso alobi nani mususu soki mamba soki jaja alobi za ya service. Mboso alobi za don. Me Félix ya yeko soki za alobi bakabeli bino. Me bandeko avo kabela moto mbongo. Neti awa na poto. Po o kabela moto. Na niveau o yazali. Ifo ba yeba mbongo wane bimi na kesi nini. Po salaire na ya ebite. Siko abimisi mbongo wana na kesi nini. Mais comme Boza na bino na ba député o ba sa corrompi moi e ba touché point wana ezate po bango tu bazana kati ya système et le ko Félix ya saleza eza vol c'est du vol il faut que justifier bimi sa mona caisse nini po a sa salaire na ya ebité ça veut dire ayeta mbongo za na ngote na caisse comment o dépenser mbongo yebi son moza na ngote et le ko musuna zo ya probo la tia bazo gérer bino na ba confusion ebele na lokuta ebele. Félix a lobi ki ayeba ki te abonini ayeba ki deja ki vaccin wana o bazo chuba batu za mabe. Donc Félix il était au courant vaccin oyo muyembe na ye bazo kotisa batu na ko confinement tout le temps bazo oxygé batu ba vacciner bango biso to lobaki vaccin wana bozo ango te eza vaccin mabe to lobaki ango kala ki vaccin wana eza mabe. Mais lelo Félix a outi ko yebisa bino ke ayeba ki na ye deja ki vaccin wana eza mabe. Yangwa boye kozo. Me, mandeko, waneza haute trahison contre la santé du peuple. Haute trahison. Jamais okoki ko décide, soit disa baza ko benga yo, oza chef suprême, oza soki nini garant soki ya ba institution, ba otika, eloko yebeke, eza mabe pour la santé ya peuple, non, ekota. Alobi ayeba ki yango. Mais bino ba de ceux qui bozo ba député à solo bo interpeller bo bengisa ye po ba to boni ba vi vaccin wana o ye alobi akuzo yango te les pauvres fayulu asi ba nyadia
Et puis, il y a des gens qui sont à Solopo, ils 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 Yo docteur Oyo Mbongani muto si sa ba whisky e belé o te ki ba ba certificat médical la wandeza ki commerce na yo o komi le soi disant ministre de la santé président na yo alobi vaccin les amabe mais yo Mbongani oza ko ya ko confirmer ba to ba zwa vaccin wana bande ko bota la contradiction. Bienvenue Bambedi, en tout cas merci mingi na votre commentaire na après na moni ki commenter comme on en a. Bandeko. Bota la contradiction pas même 3 jours. Félix a lobi vaccin na za mabe ya kozo ango te na bana ne ba kozo na noté pour eza vaccin mabe ya kozo ande o ko ya bien. Mais ministre na ye. Nini comment s'appelle le ministre na ni Joazake? Na tonto tanga comme na yawa. Mbongani, Jean-Jacques Mbongani. A, pas même deux jours, a confirmé à l'obi batouba ou zwa vaccin. Comment boza ko gérer mboka na ba confusion et belé boye, bobo misa peuple. Nyon soana na miso, ya soa disa ba intellectuel congolais. Peuple te zaïroa to yibi si bino ke boza na ba incompétent, boza na ba illettré, ba voyou na mouto mboka. Oyo baza ko gérer mboka wana, c'est ba sentiment na bango, sa ke ba landa même constitution na binoana. Donc, le message que nous avons dit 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 que nous avons vaccin que nous avons dit que nous combien de fois biso toleka tolobi vaccin wana na bana bandano na Félix ba pia mama na ye ba kitana ba député ba kitana ba généraux toloba yango ti omoni ke tozaki na réseau tebe ke azo ki ma vaccin wana lelo ye moko alobi ke moya zo vaccin na kozo yango ti pour aller baguer vaccin en état mabé. Mais entre temps, na bambanda ka ba côté nyonso ba tout ba tout ba vaccin wana. Ndekolanga partager message oyo ba congolais bozo vaccin té. Na oyo ko ya na sima, muto azo vaccin té. Po vaccin en état mabé. Bino pe ba to apoto bi welela wela, bolingi bo bi ma to logique devant mindelo zo ki le ba tout ba vaccin wana. O mona pe la matrice kao ki lokola safu. O mona pe la yo mwana mbali, bo pikili ki banzo to ba mpaka ba bokundu bonkela kao. Quando luka isu to banda ko sunga bino pona ko soigner bino ala bokiti to ba sro soigner malabilo wa ndengo la terre ko ki bokasi bok bom paka bom bokundu bom kela bom paka bani bokufi wana botali yo wana fo benga na kini bozo ba vaccin wana te eza mabe pona ba noir surtout bazo chuba ba noir ba vaccin musu mindele ba vaccin musu mais ça c'est ça mingi bo partager pona ba vaccin zambe apambola bino.